Bandeko Nkolo Yesu Aloba Bokoye Basolo Besolo Ekolongo Labino Nabo Umu Solo Elongo Lakabatu Nabo Umu Solo Ela Musaka Batuna Pongi Kasi Solo Yango Ezali Andenge Nandenge Solo Yamolimo Solo Ya Politique Solo Ya Économie Solo Ya Science Mais vous voyez pas Solo C'est Solo Wana Ekolongo Labino Nabo Umu Bande Konangai. Banda, tu sois indépendance. Politique Nyonso, Basala Namokiloyo, Ezali. Ma parti politique, y a un slogan. Ma parti politique, Ezanga Mateya. Ma parti politique. Et Tiaka Lukuta Luboso, c'est Solo Sima. Yangoana, 50 ans d'indépendance. Peuple congolais, il est là. Asaliko fou, vous voyez. Or, Nabakoko Nabiso, Tata Nzambia Mpungu, Alobaka Ete, Tata Nzambia Mpungu, Kasoba Angansiko, Fobantu Bansi Yoyo. Comment est-ce que les sauvages nous ont dit Mamia Oku? Et l'ingoloba était. Et l'ingoloba était. Tatan Zambé. Achanga comme mobilité. Ceux qui battent le Kiliwana. Va changer le bosso mentalité dans Bangote. Pour nous changer mentalité. Va pèse à ka peuple Mateya. Mais ma parti politique n'a pas Banda to soin indépendance. Et ça va partir à ma slogan. Est-ce que X a Kobanga, te kasi a Kobanga ça. Et ça le papamba. Parti politique est sengeli côté à peuple. Parti politique est sengeli côté l'accent à peuple. Pour nanini. Tous allez pauvres. Ponanini, tous allez beaucoup fanzala. Ponanini, ponanini, ponanini. Tant que le peuple a compris ma camboana, mouke mouke, avant de changer, avant de changer, le changement est pour les États-Unis d'Amérique, basala qui na, mon tei monene, mon konzi monene, comme mon George Washington. George Washington, yende, a préparé qui m'a été en aïe, ou a benga qui, American Wife of Life, la voix américaine de la vie. N'a m'a été en aïe ouana, à l'accent à l'américaine yonso, n'dengue ni basengue ko tambula, n'dengue ni basengue ko lobila, n'dengue ni basengue ko sanila, pe emema qui Amérique, l'icolo, l'icolo, l'icolo. Napoto Karl Marx, Péatelemaki, après ça qui Mateya, Mateya na yewana, tango ba russe, ba kamati yango, ba lati yango, ba andiko mettre yango en pratique, russe et mati, et mati, et mati. Na Asie, ma haute tout, a koma makambwe bele, après ça Mateya, pe Mateya na yewana, et la moussa qui va peuple chinois miso, et là, mon peuple chinois na pongi et mouke mouke chine et bandi komata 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 banda to zoa indépendance ba parti politique oyabiso ba slogan kofinga baninga l'intolérance résultat final misère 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 yangwa na boyoka kango que honorable mwanda semi akoma kamingi yangwana boyo kaka
y a sala ka ba conférence de presse na télévision pona ko pesa solo na peuple congolais pona ko pesa vérité na peuple congolais oyo ko la musaye pe e ko longolaye na boumbu na début ya campagne na pesa ki bino congolais to moko ba bengi ki mpangala lelo na ye na mateya ya mukuse soki mateya wana esili na ko pesa bino parole ko bo poser question to ko répondre ndamba ba question na bino simanango to ko kanga meeting na biso bande ko langai mikili mingi nzambe ya sala okolongwa awati na kimpese okokutana na rivière mokote okolongwa ati na kenge okutana na mayi mokote kasi na mikili wana na bavili na bango na bandaku na bango nyonso mayi ezanga kate mayi pona kolamba biloko ezanga kate mayi pona kosokola bilamba ezanga kate kasi biso obaluki awa mayi ya makelele obaluki awa mayi ya mbinza opusani kuna mayi ya njili pe na sima na biso ebale munene ezali kosopa mayi me la bandaku na biso mayi ezalaka te mpona nini yo esali mbola mitano mayi na robine na nga ebimaka te me okoma pembeni ya bandalungwa mayi ya makele ezoleka opusana kuna mayi ya mbinza ezoleka okende kuna mayi ya njili ebali munene ezali kosopa mayi mpona nini tozangi mayi na bandaku na biso pandake bapeuple oyo bazali bapauvre na mayi na bavile na bango mayi kozanga te bandeko na ngai réponse eza nango ya mokuse biso tozangaka mayi na bandaku na biso parce que tozangi bakonzi ya malonga oyo basengi kokonduire mboka oyo pe aussi longtemps ke tokozanga bakonzi wana tokokondie kozanga mayi na bandaku na biso tokondie kozanga mayi na mboka na biso tokondie kosufri likolo ya mayi bandeko na ngai biso nyonso toyebi yango ke diama epesaka richesse na mboka petrole epesaka richesse na mboka coltan cuivre mabaya madesu mafuta mbila biloko nyonso wana epesaka richesse na mboka okokende mikili mosusu nzambe asala okomona banane te kasi mikolo nyonso soki bale na midi desere bazali kolia banane okokende mikili mosusu nzambe asala kafe ebotaka te kasi na tongo na mikili wana bameli kafe na 15 na 9 bameli kafe na 15h bameli kafe okokende mikili mingi nzambe asala komona zamba ezali rare biso awa na Congo bazamba pepo biso awa na Congo obwaki mboma mbuma epuse yango moko ekasi na kati ya mboka na biso tokoma kolia partout banzala makasi mpona nini bamboka oyo ezangi diama ezangi petrole ezangi coltan ezangi kakao ezangi mpona nini bamboka wana richesse ezali makasi pauvreté ezali muke ebiso na mboka na biso nzambe atiela biso biloko ebele pauvreté eza makasi dernièrement ntango oni asali classement ya bamboka biso tobimi le dernier mpona nini mais parce que
tozangi ba konzi ya malonga oyo balingi peuple oyo balingi mboka oyo bazana mayele pona kubongisa mboka oyo na peuple ya mboka oyo bande konangai kende na Équateur ba poisson bazali ko vieillir na ba mayi pe bazali ko kufa faute ya bato bakolia bango et bino mikolo nyonso Thompson mususu Ebola ezali ko pesa bino ba cancer ezali ko pesa bino ba myome ezali ko pesa bino ba kiste pendant que na mboka na biso biloko nyonso o etonde na ba vitamine et botaka kasi na mboka na biso yo kolia e koma pasi pona nini wana mais parce que tozangi ba ya malonga ba konzi balingi mboka pe ba konzi balingi peuple na mboka na biso ba trouble ba rébellion ba paya na ya kokota na bango na mboka pe ba sala kama kama bango balingi pamba te armé na biso ezali faible armé ezali faible pamba te soda ba futa kaye malamu te soda kufa kanzala soda akoko nuri bana na yete soda akoko tsabane na klasi te soda azanga minduki ya malonga menani asengele kopesa soda salaire ya malonga bakonzi nani asengele kosombila basoda minduki ya malonga bakonzi aussi longtemps que toko zanga bakonzi ya malonga na mboka na biso armée na biso kozala faible basoda na biso bakonzi kokufa nzala e na nzala wana bapesa bango minduki makambu mingi et au détriment ya peuple alors que soda na mikili nyonso musana eko protéger peuple biso tozwa indépendance ya musuni mais indépendance ya mulimo tozwa yango te okokende na bamboka lokola Amérique gouvernement spirituel ezali gouvernement matériel ezali pona nini gouvernement spirituel mais parce que na mokili oyo ba magicien bazali bakosala ba invocation bakobenga milimo mabe bakosopa yango na mboka bobandi kosala ba accident obandi kozwa mabalade ya ndenge na mikili ya Amérique na mikili ya Asie à part gouvernement ya musuni oyo etalaka construction ba ekole construction ya banzela bandako ya fort d'avance na biloko nyonso ebongisaka peuple na musuni à côté de ça baza na gouvernement ya ba grand prêtre mosala na bango kosambelaka butu moyi mpona kobenga na milimo ya mabe na mboka ememaka ba malchance et même à la désordre spirituel et même à la Bwana nini biso tozangi biloko wana mena mikili wana ba grand prêtre wana ba sala ka ba invocation pona ko protéger mokili gouvernement mutwa pesa ka bango biloko nyonso mpona kokonstrui batemple na bango gouvernement moto afutaka bango ndenge nzambe asala mutu me mutu wana tata nzambe asala azali nzoto na molimo se soki tolingi kobongisa mutu tokobongisa ye na molimo mpe na nzoto gouvernement ya musuni ekipaka kobongisa mutu na musuni gouvernement spirituel
et à la camacambo et molimo. Soki mi loko wana mi balé et fande sikamoko, bokomona développement et koya, bokomona ba accident mingi, ba myome, ba kiste, ba cancer les aliko boma batou, et ko bana ko disparaître, pe bonheur et à peuple, et ko bonga, et ko mata, et ko mata. Mais ba grand prêtre, ba koki ko salate, soki to zangi ba konzia solo, ba oyo, bako luka ba grand prêtre wana, ba konzia solo, bako bimisa mbongo, po ba konstrui ba temple na ba zamba, ba konzia solo, bako pesa mbongo na ba grand prêtre, na basi na bango na banda bango, bake ndoko vivre, na ba zamba wana, na ba ndako ya kitoko, butu moi, bazali ko sambela, ko sambela, ko sambela, bako senga, na bikini lukula Amerika, gouvernement américain, ako senga na ba grand prêtre na ye, pendant 6 mois, boko sambela makasi, pona ko senga na nzambe, akitisa milimo ya ba savant, po basi Amerika, ba bota ba savant. Et pendant ce temps, bako sala mosala wana, e makamu na bango nyonso, milimo mabe, bazali ko matango, ba myome, ba kiste, biso makambu wana ezalaka te, parce que ba konzi na biso, makambu yango bayebi yango te. Bakonzi ya malonga mokolo to kozwa bango makambu nyonso wana ekokota na mboka na biso pe petit à petit changement e banda kokota. Mokolo mosusu toyokaki te bato moko eyaki na boma bato wana ememaki loso batone na batone ya loso. Tango ba merci ba meko tala yango ba monike loso wana soko le yango okozwa cancer. Me nani wana akende ko somba loso wana ya mabe ayaki okotisa ngo na mboko yo. Nali ya kopesa bango batu solo oyo nkolo Yesu aloba bokoyeba solo pe solo ekolongola bino na bowumbu bomoni mutu moko ya matema mabe akeko kita loso ya mabe asopi yango na mboka bana mboka bakolia yango bakomi kozwa ba kanser. Ba produits pharmaceutiques, ba kisi yo basoma na ba pharmacie, ezana durée de vie. Omoni, soki lelo, madame alambi biloko. Alambi yango lelo, ezana no malamu. Soki ezali un jour, deux jours, trois jours, biloko yango epoli. Kisi, oyo basomba na ba pharmacie, balambaka yango pe. Soki balambi yango, bako calculer durée de vie na yango pe bako lobake to lambi yango mbulo yo après 2 ans et komi périmé ba sengeli ko bwaka yango pamba te soki kisi ebandi ko pola e banda ko fabriquer ba produit musu ya sika na kata kisi wana e sala ka ke soki kisi yango ba sala yango po e soigner mo de tête omeli yango lokola ebandi kopola mo de tete calme me epesi yo kosukosu ntango okomela kisi mosusu mpona kosoye kosukosu kosukosu yo se calme epesi yo mo de rein ntango okozwa kisi mosusu ya kopola po esoye mo de rein ebandi kopesi yo ba vertige yango wana na mikili lokola Amerika po to pe Asie kisi soki epoli babwaki lelo batu mingi bake na poto bake kozwa bakisi oyo epola ya ofele baye kosopela bino ngo na bafarmasi kozali komela yango mpe bamaladi ya ndenge na ndenge oyo toyebaki liboso te bamyome bakiste na bakanser biloko ya ndenge na ndenge ekomi kotonda na mboka na biso. Na mikili mususu basalaka nini
Nous avons un port à Matadi, un port à Mwanda, il y a Boma, il y a Mikili Moussouzou, le gouvernement a construit un laboratoire de contrôle à Boma et à Mwanda. Il y a un laboratoire de Mikili, ce qui est comme Mikuna, et l'équipe de laboratoire va contrôler Yango, ce qui va monter les armes à Longa, va continuer à Mboka, Longa. Va permettre d'envoyer côté de Mboka, ce que Monique et Zalia Coppola, gouvernement, faire détruire Yango. Mais laboratoire de contrôle, et Zala Kanaba Port Nabango, pour avoir contrôlé Biloko Nonce Kota Kanamboka, et Biloko Nonce Basala Kanamboka. Laboratoire Wana de contrôle, et Kozala Tena Mokili Nabiso, ce qui va conzi Yamalonga, Bazangi Namboka Nabiso. Bako sala fi laboratoire ya moke équipement ezalité bato mayele bazali mais po basala mosala ndenge na zekoki bako sala mosala te pa mate équipement ba produit pour nous faire ba contrôle ezalité bande ko ngai na lobi ke to zanga ka mainda banda kuna biso parce que to zangi ba konzi malonga banzala ekota na banda kuna biso parce que tous les gens qui Malonga, le cannabis est tondé de diamants, pétrole, coltan, cuivre, il y a des gens qui ont richesse, mais tu es très pauvre dans le monde parce que tous les gens qui Malonga. Tous les gens qui ont grand prêtre, ils ont été parce que tous les gens qui Malonga. Alors, question est la question. Bakonzi yango nani aponaka bango Tozangi Tozangi Zangi bakonzi ya Malonga. Boebi, biso tozali ba africain. La tradition africaine, Mfundi Kanda, chef de clan, Nkumu, soya komi pembeni ya kokufa, atala kabale kina ye, atala kabana kazina ye. Ata la kabana ye abota. Enkumu abandokoloba soki ngai nakufi famille oyo nakotikila yango na nani. Atali mwanankazi ya liboso alobi mwanankazi oyo azalaka egoiste. Soka zwi eloko akolia ani akolia ye moko pe akabila kabande kona yete fami nakotika yango na yete atali mwanankazi mibale alobi mwanankazi yo Yesu kazwi eloko akolia akabila kabande kona ye kasi azali kukuma Azali Kukuma. Alors chef de clan. Chef de clan. Atali Mwana Kazine Yami Bale. Alobi oyo azalaka malamu. Soka zwi eloko akolia aliya kukabila bandeko na ye. Kasi ayebi koloba te. Azalaka likukuma. Alors, chef de clan, denge nini. Avant de défendre la famille,
ba déclassé ba lobi na kotika famille na yete atali mwana kazi misatu alobi wa misatu akabaka aimbe kuloba kasi ayebi ko bomba secrété. Alors chef de clan lobi sokina tiki famille na mwana oyo ba secret nyonso ya famille ko bimali banda pe famille zanga secret bongaka te na kotika famille epana yete atali mwana kazi ya mine alabi oyo ayebi ko kaba ayebi ko lo malamu pe ayebi ko bomba secret alobi mwana na kotia na place nanga ezalinde ye komoni mwana ako remplacer nga ezalinde elin koloba ete la tradition africaine pour na volamu ya famille ba pesa akabo konzi ya famille na voyouté pesa akabo konzi ya famille na moyibité ba pesa akabo konzi ya famille na batu ba zangi luzikuté Tozangi mayi nikolo ya bakonzi pauvreté nikolo ya bakonzi kimpangala nikolo ya bakonzi makambu nyonso ya mabe nikolo ya bakonzi nani aponaka bakonzi ezali bino ya koko si on voit que Zala, vous ne pouvez voter pour vous pour la vacance. Ce que vous pouvez voter par Miyibi, pas si la vie se continue. Bazali ko tambola ko tia makelele partout bazali ko senga bino bo vote bango bakoma ba député ne bande ko nangai pona ko défendre intérêt na bino bozana droit ya batu ya makasi ba banga kate bino bazali ko senga bino bo vote bango bakoma ba député mais kuna ko ba défendre bino soki bazali batu ba bangaka ako kende kuna ko soulever problème ba menacer ye azongi sima akomi koloba mokili ya batu akiki na ye bopona batoyo bazama yele batoyo bazama kasi
batoyo ba banga kate bango wana nde ba konté pandre bino sokite pamba koyebi na parlema wana kuna baba ngwa boy excusez ngai nalinga koloba makambo etalinga imokote mais ba veuve et belé na lati saka na mboko yo mais jamais na kosenga micro te na kosenga caméra te soki na pesi ba filmer ba l'action na télévision parce que nkolo yeso aloba ete tika ete bolamu esali loboko no ya mobali eyeba na loboko ya mwasite ozali na pasi okoki kosenga lisalisi akamati kamera atie akei kolakisa na televizion bandeko na ngai oyebi ke moto oyo azalaka ne moyibi kasi luku na ye kopesa ye 3000 francs olobi moto na konfronte nde ye oyebi ke moto oyo azalaka ne mogomi kasi mikolo ya mwa loso apesi yo mikolo ya mwa basitaani ya plastike apesi yo mikolo mwa mbongo baye kopesa na ningoma na bino kokomi koyemba nzambe aponi yo osalela ye soki tolandi makambo ya ndenge wana pasi na biso ekokontinue alo nalobi na bino boye funa ezali monene na ntango bapesaki biso ezalaki impossible ke totambola funa nyonso tosolola na bapeuple ndenge tozali kosolola boye kasi nalobi na bino boye nalobi na bino boye bovote ngai tangu tokoleka nabanda kotambola quartier par quartier nakolue maison de fete moko bakoya koyebisa ngai bino batu na ngai ke honorable akoya lelo kosolola na banotable batata ya mikolo mikolo ya quartier oyo na salle de fete tel dimanche mosu ekoya honorable akoya kosolola na bamama bazalaka na quartier oyo dimanche oyo kuna ekoya akoya kosolola na bajeune bazalaka na quartier oyo tangu tokoma na niveau ya makambo wana badifikulte na bino nyonso tokoyoka yango mwa lisalisi ya mokemi koe tokoki kopesa tokopesa yango oyo esengi tomema na parlema tokomema ngo na parlema nakotambola funa mobimba boyebi nazalaki na parlema panda manda ya 5 ans bapekisa ngai nakendaka na luozi te boyebi mpona nini bapekisa ngai parce ke bakendaka kofunda ngai na bakonzi balobaki mwandanse mitango akendaka na bakongo soki akomi na kasangulu atikali kopanza verite soki ake na kisantu atikali kopanza verite mbanza ngubipai nyonso ye alingi kofongola peuple miso soki botiki ye ndenge wana soki botiki ye ndenge wana ndenge wana yango wana bapekisa ngai kasi ngai mpe nazalaka kinwa
batu mingi bakanisaka pene mwana semi nikula zali grand maître sagesse Congo donc azamu Congo moko afanda kana mboka kuna alors ngana zaka mwana bandal nakola na bandal nakola na bandal na yekola na tene dengiringiri na sala université na campus na kena na Belgique mingana zaka nanga kinwa yangwana tangu na moni tekuna na bako wa isika na zaiko kende pekisinga na kende kakuna na lobi kwa nzaka kinwa tika nati alibaya na kisasa mena seyi bino na seyi bino bino bo komande mkumu chef de clan oya kopona banani ya kutinda kuna kutiela nga confiance na wongo ye bisa bino kena kubese wale bino te alo tangu tokoma kina 2010 na mwona ke etika limbula mboko mapona mimba kuya ngai na taliba parti politique d'opposition na mwona ke desordre ezaki na ba parti wana yangwana na komaka Congo dieto moko babengi yango le primaire de l'opposition na kati ya Congo dieto wana na lobabo ye biso ba opposant tosalisa mwa congrès moko tosangana biso na biso ba opposant tangu tokoma kuna tokotuna d'après le peuple congolais bon biso nyonso tuzali ba opposant kasi nani peuple congolais a considéré que le opposant numéro 1 nani peuple congolais a considéré que le opposant numéro 2 et puis numéro 3 puis numéro 7 donc René ba opposant totuna nani na biso ba opposant peuple lingaka mingi to classer bango par ordre d'importance le premier le deuxième le troisième le septième et puis dans le baki boye que oyo akobima le premier parmi biso que peuple a considéré que le l'opposant numéro 1 mutuana ye mutu akozala candidat na biso na ba élection présidentielle candidat moko que oyo akozala l'opposant numéro 2 ye mutu akoma premier ministre na biso l'opposant numéro 3 akoma vice premier ministre l'opposant numéro 4 akoma président de l'assemblée nationale opposant numéro 5 vice président de l'assemblée nationale numéro 6 président du sénat numéro 7 vice président du sénat ba opposant mususu tokopesa bango ba poste clé gouverneur de la banque, ministre de l'Intérieur, ministre des Finances, ministre de l'Économie. Nazareth Lukanini, Tobimisa Mutumoko, po opposition Alonga et Tumba Oyo, il y a changement, Tolingi Namboka Nabiso. Tant que Bimisa qui m'a kambouana, Etienne Tshisekedi, Azalaki Awate, Azalaki malade na poto. Petango azongi na komila ki mukanda ya bon retour au pays de ses ancêtres monsieur Njuba Augustin azaka conseil d'entourage na ngai azali mungala mutu ya bumba na pesa kai mukanda wana akine ko tika ngo kuna tangu tisekedi ya tangi yango a invité ngai na congrès ya IDPS na kende ki kuna na pesa ki mbote ya maboko nga na pesa ya batu mbote ya maboko tu soki na sero loboko na pesa ya mbote ya loboko na tango bakoko na biso
bino bozaka na banda kuna bino kosambela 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 bazali ko kisa moto ya mulimu na nzoto na yo tango ko bima na ndaku na yo opesi mbote ya maboko na mtu moko mwanda mu moto wa neke pa mtu wa opesa mtu mi bale mbote mwanda mu moto musweke mbote mbote opesa ni bakude tete bona salutation moto ezali ko longwa ezali ko longwa fin de fin kozanga ka puissance ma grand prêtre soka out ko sambela ko sambela ko sambela abombi moto ne na nzoto le muso ezali ko tambula moni mwana moko ba mal chance atika ko poser le boko moto wana ekiti muke kuna pengai kwa na yeba ke tsike yake na poto za ki malade la kenda na kongra hii de pes na sere le boko